ça parce qu'il faut respecter le rendez-vous. Donc j'ai respecté le rendez-vous quand même, je suis arrivé malgré avec un petit léger. Merci beaucoup. Bien descend, depuis tous les ans, on a Idiofa, tu les noms de ton monde. On dit le mot dans ma masse, le mot dans ma tête. On est rare. Non, Monique tellement Monique m'a camoué sur mon année Idiofa. Ils ont ouverture en 2024. Donc 2024, les gens ont vitesse dans le tout. Et c'est là que vous avez tant de kozongisa matondo epai ya nzambe kobanda kotambola n'importe comment eri obengi ngai na invitation na yo donc yango moniki na ye mbangu bakeno vraiment na kanal kim tellement ekoma mokili mobimba émission nayebi te en tout cas félicitations. Merci. Impact ekoma makasi na émission merci beaucoup. Bien décembre avant tout l'événement mibalo za yango ya makasi j'étais avec toi na Idiofa pour la campagne électorale ya maître Poulou Siekaïk autopesi babote belé malgré injustice azam to mayele masole de simba lango masole revanda kitoko na moni omia de son na Idiofa na dimension mususu j'ai vu comment attaquer ya Idiofa comment saliba plein comment on a succès au tambola te et ça après la bande ndu Idiofa fief na yo ou bien tu es capable de reproduire cela dans Lubumbashi na Tikapa chez moi à Buta bona tout ça. Non mais bateau bazala na Lubumbashi bamona yango peut-être kokendaka mpe eza nango eza mosisa bololo ya biso ezala nango bongo même ata jamais kinga na tambola même ata inaperçu jamais songa na biango moniki notoni ya bima sutro te surtout sur oza mpiaka obima ndenge nini donc pour vous dire que nul n'est prophète chez soi mais ceux qui okomoko na prophète epa na yo c'est que eza oyo nzambe alingi wana eza ouverture ya 2024 donc oyo nazwa kopesa sikoyo bana Kinshasa ekozala samedi na village Ntemba donc eza neti réponse ya question na yo oyo ezotuna wana parce que na Kinshasa déjà esalemaka nango na vacances awa na beti deux fois ça va sendo wana ngani on ezalaka fulu ya mabe na beti na mitengi ezalaka fulu ya mitengi kutu za Kinshasa te za na village na beti na Kazangulu ezalaka plein kosakana te na beti na Kinkole na Kinkole ngani ezalaka plein kosakana te donc pour vous dire que côté makambo ba plein ezaneti epa na biso ezaneti déjà mpona kolamba ifo luka de amai donc oloba teke non azolamba me mai automatique naturel plein wana eza naturel donc ekoya nango eza nango na inteme oyo wana Idiofa ezalaki ya mopepe wana ezalaki ya mopepe talaka nabetaki na bagrand mais Idiofa voulait dire na bango nyonso bandeko na bakutu nyonso keno voilà. Oui, c'est à nous. Parlons du podium avec Jimé Piana, parce que j'étais là, j'ai acheté des images là, qui ont c'est vrai que des temps matin à podium à Jimé, ces jours-là, je vais te dire la main sur le cœur, mais c'est tout Batuna, va mettre Poulos, va mettre Dadou, tout ça la vie, bien présent artiste. Comment tu as interprété Nzemboana, capitaine à Benelix, Guy Mokonzi, na danse, na tout, na témoignage Jibébouy, na l'humour, na l'énergie, na tout le monde a vu, non, c'est que moi je. Bon, on a aussi. Le salaire a plaisir, exactement, papa chéri, tant qu'on a silisi. Ayeko Yamangaï, à Kolatouana, il m'a dit que c'est toi notre relève. Alors, bon, c'est bien. Vous comprenez? C'est toi notre relève. Na moni tsone donc kanisi master na ye na litoya petit na bango ya mwana na bango musicalement parce que il veut articuler ngai talaka veut articuler ngai mouvement via zone sima c'est un mouvement j'ai des images il faut pas articuler ngai mouvement à zone sima ce qu'il fallait na minute wana on remplacer wana ya nani et puis via mona pe de petit na ye pour na forme bilamba mibali bon yali na bongo de la taille pour na petit na donc c'était 10 sur 10 pour lui pour moi eza honneur à Osaranate eza honneur à Osaranate na yema na zokazo yema na papa chéri ezalaki na quoi grand hôtel à l'époque quand on avait fait le roi la Forasa donc du coup on a joué mais toyembaka la posture que l'on a musicien au sein du groupe
On comprend non? Mais si vous avez un posture que non, il y a leader, il y a un sens que non, il y a un micro à souka. Ah, il y a un katika. Il y a un leader. On comprend? Et ça, là, il a bien, en tout cas, ma petit papa chez eux, c'est une autre place à Zali. Au moment même à temps moi na ya leki na yo tout moi na ya kulutu na yo tout moi na ya ndeko na yo azaka kama na yo donc ko regretter parce que au CP là qui joue là on comprenait que nous voilà tout ce beau ta sous bas bana donc en tout cas voilà quoi papa mais na zona promesse na parce que il y a fit on a bien de son na zone là très bien papa chéri pour profiter pour présenter vos condoléances mais nous là en tout cas avec beaucoup de regrets parce que nous là a sali vraiment trop depuis on a eu tout le monde nous là déjà il y a Pentagone concert à Pentagone donc nous là qui se prend le repose en paix son nom repose en paix pardon donc par condoléances na famille biologique et pourquoi pas na BCDG Mobimba en tout cas voilà très bien merci beaucoup bien Desso alors 2024 bandi mais moi attends 10 secondes il y a capitaine Benelix on a moi référence bato bazaïke bye bye nga sikoyo naza kaka wenge ya makasi sotani na nzembo nanga nayembela trésor mputu oyoka kotemo nayemba nayakeba na yo lokolanga mopaya nzambe donc nayiba sikoyo merci beaucoup bien Desso alors to côté 2024 donc comme on a tout le bilan 2023 ils a positif voilà nous tout reconnaître en haut 2024 bandi avec des événements ya minene mibalemba na moko samedi na village était bon le belaye bien Desso de l'orchestre na poto bon enfant qui n'a le banane on a j'ai sama échappé to vandi tellement na mataki na pression na lima na sana mo pose muki avant na pesa ba programme na ya ko tinda makanisi na ngai na makanisi ya bato bazotala nga na minute partout bozali na bandeko na biso baza na est en tout cas nayebi ke na kofi yango na katikati esali bien parce que ntango bana abetaki mélodie cinq bandeko bazonga donc tv mokie bato ebele toso ndenge bino boza ebele bozotala nga avec 1 minute ya pamba tokanisa bandeko na biso baza na est parce que tozosala pasi ya kosavana te mais toza na président mwana mboka ya kino mwana mama mat toyebi palais ndenge balobaka kaka olobaki toza yuma te bana kongo na minute oyo tovote na 70% plus 76 je crois pas des minutes 73,73% non 73% biso bato salai ba campagne te na mboka na biso na ba to mona ndenge bazovote Faci Beton ndela bana kongo zwa ba décision malamu mpona bana kongo ezala na masolo ezala na mandoki mais soki kolobaki ozopesa ekomi mabe biso nyonso tozo mandoki na ozala moto ya liboso na recrutement en masse yapasi nayebi komanie quelque arme bien sûr il y a bien un double revolver naza mona blameni 212 ah bon donc na zwi temple namoni poto nanga liboso ya 2005 nakenda nakita na blameni na blameni esika balafwini babima banani etuetu donc très bien yebi makambo wana ozongi su chetemba nazongi su chetemba ezalaki nabeta concert ya présentation ya album avant nakende obeta mpe présentation ya album na Afrique du Sud mais sikoyo ntango nakei Idiofa bayebisi ngaki no voilà makambo na yo sikoyo ebandi zonga esika obandaki na nani wana ti lelo tozosola album wana préambile
yango ezongisi biso lisusu na village Ntemba pour surtout annoncer na village Ntemba officiellement début ya batravail ya album Tourbillon. Album Tourbillon, c'est le deuxième album il y a mis de son. Après préambule. Donc début il y a travaillé album préambule, album Tourbillon, ils ont annoncé officiellement le samedi dans le village Ntemba. On a souvent remis le extrait. Il y a un symbole de Bosso déjà enregistré album Tourbillon. Ils ont un symbole de Dendon à Tripoli, mon père est ouais. Ok. Ils ont pas donc on a eu l'extrait dans le concert. Et puis on a fait ça dans notre date. Il y a ce générique binana et ça m'a fixé la vidéo. Et ça m'a fixé partout. Binana donc Zala on a binana oui, très bien. Dans le 17 même banani. Le 17 en tout cas on a invité d'abord cabinet Pouloussi Mobimba. Fondation Pouloussi. Ndenge pe biso to kendaki deux fois pour le chapeau. Bino nyonso boya kotyali sope poa parce que toyebi ke eza na surprise ya makasi oyo nga na bomi mpo na fondation Pouloussi na concert wana donc maître ik ekap Pouloussi donc nakosepela nazoyemba nazotala lisusu ovandi na se maître Dabu Boto nabosani ote maître Pierre maître Dodo donc maître Dani donc bino nyonso donc cabinet mobimba na invité bino déjà l'invitation déjà eyaki na Ngoloko Tempo là je vois encore Pichu Mabenga Panzileni na pesi okote place ozali depuis Paris ya Jano Binanu invitation na yo na pesi na TV ya Jano Binanu yaka kosoutenir leki na yo yaka kosoutenir toyemba lisusu fidélité zéro donc le sénateur sacré l'enfer na bosalité l'honorable Papi Labila invitation na yo pe na pesi na télévision le boss dit David Mangaya ndeka oyebisa ke mère alingaka nzembo wana mingi aller sans retour vraiment invitation na pesi na télévision naza na besoin na bongo ya koyoka la bonne musique. Très bien, on continue là. Alors yo vais moquer ces photos. Oui, les abeilles. La bonne affiche, donc ça affiche ma cause. Oui, les abeilles. Le 7 mars. Le 7 mars, c'est aussi dans Séville, dans l'Espagne. Donc, nous les avons, parce que ça qui aurait fallu la team de la il y a réservation à bien parce que tout le monde ça va tout le monde malheureusement je crois que ceux qui bataillent par côté déjà dans le site il y a salle dans salle événement par côté dans le site na bango on affiche et puis voilà donc c'est que ça va. Ok, c'est un peu tôt. Mais ça va déjà, ça va, il faut que ça non bien makamuna yo siko ya donc kena makamuna yo parce que biso to bando ke toujours ta musique ya autoroute. Vous comprenez? Tout ta musique ya autoroute. Depuis la nuit des temps, moi je vous disais que je suis d'abord dans le tunnel. Mais il y a des gens de mission sur la chose, aux se rappeler, mais vous savez que moi je suis dans le tunnel en train de percer. Et maintenant, tu continues la vitesse à autoroute, parce que la vitesse autoroute, on a toujours se permettre à commencer à 90 à l'heure, à 110 à l'heure, à 120. Donc là je vois monsieur Max Moké ou Ajo Sepela déjà Mingi, donc il affiche un mois concert samedi dans le village Ntemba. On a évité celui de la PSA déjà Sports. Justement, l'image mauvaise comme de comment je vais parler. On a dit que Canal Kim vous avez un partenaire là-bas. Ouais, acheter là, oui. Manager, Dieu merci. Dieu merci. On a quand même un peu. Là, le comité. Alors, on va prendre cette image, comme ça, tous on a mis pour ça. Comment on veut préparer chez Temba.
Voilà, merci beaucoup, Miel de Son. Dommage, on est obligé de faire la partie remise. Mais on a toute la question, Moro, si vous avez invité à Adidas Arena. Mon invitation de Minanté, c'est que moi je sache que non, l'invitation première de Minanté, parce que dans mon liste, c'est moi qui gagne tout invité tout. Mais ce qui, par exemple, que la chanson qu'on a fait de featuring, on les a dans le répertoire. Ça c'est automatique, c'est automatique donc automatique Nazala. Mais en attendant, je suis en train d'entrer en contact déjà dans le bureau, tout parce qu'il y a se retrouver déjà dans la photo. Donc pour nous tout ça. Mais ça concerne mon collègue, niveau Adidas c'est remonté. Il a dit que le manager vraiment artiste, il faut pas que déjà Adidas. Voilà, Max Moké c'est un grand manager. Donc il est na mboka oyo na pesi mbote place azali na zo invité déjà Atri de Fouli na staff mobimba Atri de Fouli na zo invité boya déjà donc maintenant on a aujourd'hui la répétition samedi na Chentemba Laetitia Kazadi joyeux anniversaire à toi là je vois mon vieux Iba Claude na Bossaniété donc le président Alain Moutaga le colonel Jérémy Ngolo na pesi ba moto Roger Moutaga Fagi Adino Mbolo Tempo petit nanga na bosalité maître Soukari Darli Limbele Soupu Bomesana déjà bina na ndenge na yo déjà tout ça là qui kalate tango zoba que la bina ngo donc kalate avant de se voir vraiment je regrette émission qui toro boye balo bipé na rotinda message oh là là Dieu merci Mangila omoni Madila donc là je n'ai rien à dire nous sommes arrivés à la fin merci à Rachel 5 minutes na bakonzi pendant 5 minutes. Merci à Rachel Moussa Lobo de la part de Patrick Lomami. Rachel Moussa Lobo, bon dimanche à toi de la part de Patrick Lomami. Sénateur Fakela, enfin David Emanga, Fanny Chis, Namel-moi Totalin Katanga, Antibode de Bafort, Nakama Buena, Bolioti Bokana, Mixing en Londres, Godembeza, Boliveza la Kagu Bongo, Rinamba Uma, Stevlu Falaka, Nabaya Lolai, Nazibaya Bolingo, Chris Ramsès, de King Chris Ramsès. Voilà, merci beaucoup. En tout cas, on est obligé de nous quitter. Plaisir la main, nous allons à la Adidas Arena à Ferré, ça sera une bonne chose. Le René Rataki na You Arena, il y a Fanny. Bon, vous allez à Ferré, ça va faire du bien. Tétan Zobeta Makuna, on a fait na Zobeta pe na idio fatso. Yanen. Na zaki na Zobeta na idio fatso. Wana na badatu Yanen. Hein? Yanen. Yanen. Yanen que tant il y a même de son. Il y a même de son à terrain avion. Et na bien yo Zobeta na idio fa na pleine. Wana na Zobeta pe. Boya samedi na village Chentemba boyo kabanzembo boyo kaba doze chéri doze nanimi nazanga wolo richesse panangeza zero banzembo bon pena buvandi ndenge uyaka wana pena na costume na kitoko oh là là bien ça public. Pour ça, l'émission après c'était pardon. Pour donner une belle au Loba. Donc, je peux dire que. Ils sont gérés par public après c'était mardi dimanche au Loba. Donc, ceux qui ont na ndule na kelala. Kulamuka na kulamuka. Obaye bakeza après Chentemba. Pièce wana ya mpusu. On a dévoilé en déjà. Pièce wana ya mpusu. On a usana ngona temba na oya na ngopi na plateau. On va comprendre que c'est là kaka after Chentemba. Donc dans le monde on a petit mot Zali DMC na bosanité maître Blanchard à Dombe invitation Zoya donc président Merlin bino
Stafa Mobimba donc il va na tout ya beaucoup ma petit nanga Laetitia Mosese na bosani otie moski. Merci à toute l'équipe technique en tout cas. Demain lundi c'est la rediffusion et puis on se retrouve le dimanche prochain avec Miel des Sons juste après son concert du village de Tema. C'est samedi dans 5 jours de Ebele bon la bonne musique avec Miel des Sons. Nature le micro. Oh oui Makoso na Samson na Ibie Moka. Nangina sanga wolo richesse banangeza zéro tikne manze pour David Manga je tindilanga ba message vraiment donc boss dit hein kune pa yozali yokutina ngenge shira komisina bolole abasabolingo na mona bisengo ekoma basusuwe na la tela yesutani lokola sango mokonzi nazela fani titango koya kolia communion natango sango lobaka nzoto ya Kristo na lobela ishiri nangana krakayo mera parler à l'infini donc il fallait mon thème ya David Mangaya donc c'était pour vous quoi donc il clôture par là Claire et Kabe à Corino plus important que l'école donc Papa Najad na Bossanité en tout cas merci beaucoup na canal qui Mobimba tala ndenge boyamba rabiso donc rendez-vous dimanche après concert pour couper sur na plateau oyo na mputu